tosolola yango ebandi napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu. Kombo na ngai eza Dorcas Kalofando ndenge boyebi. Lelo nasepelaki kokutana Yesu, nasepeli kokutana na bino pe lelo nasepelaki nasalela bino émission ya lelo. Sujet ezali comment connaître ton appel. Nazanga moko te na plateau, naza na évangéliste Papi oyo ako se présenter et puis toko yeba ye aza nani auta pe wapi. Évangéliste Papi, bonjour et bienvenue na Tosolola. Merci. Tolingi o se présenter papa batu bayeba yo oza nani na lobika ka évangéliste Papi mais batu bayebi yo pas vraiment eza pe na bo bayebi yo évangéliste Papi mais o se présenter courte présentation outa wapi obanda wapi oza nani. Comment on a évangéliste Papi Adelino, Papi ne bana mingi pona Papi. Naza pasteur na église ya Salvation Church. Ça fait depuis 99 naza na Dublin. Wow. Dans Afrique. Wow. Et depuis 2000 je pense 2011 on est consacré en tant que ministre en Zambie. Wow. Et pas y apôtre Alido. Wow. Père spirituel na ngai. Donc bref introduction na ngai yango. La différence est entre pasteur et évangéliste parce que au début vous êtes évangéliste mais après au lobby vous êtes pasteur. Comment yo moko za na deux ministères? Ah OK. Merci beaucoup pour la question. Naza évangéliste d'appel. Okay. Mais pour le moment nazo jouer rôle ya pasteur parce que naza ko kamba église. Naza ko lokola mobateli bampate. Naza rôle ya pasteur mais appel nanga eza évangéliste. Donc, osa évangéliste par appel. Et puis osa pasteur parce que osa kamba. Parce que nous kamba église. Beaucoup de gens pensent que sur osa pasteur, osa l'école évangéliste, c'est la bonté. Non, c'est la bonté. C'est la bonté. Bon, na Bible le bonté. Pasteur azam, OK. Tout temps na Bible, je pense que vous allez bien. Oui. Orena lo bakaka bilobela. Na Éphésiens chapitre 4. À partir du verset 11. Bon, on a la Bible en anglais, on a en anglais. Je pense que Badwalanda Biso, on a la Bible qu'on a Éphésiens chapitre 4 et à partir du 11e verset. On a en anglais, mais on a la Bible en Yolanda Biso, on a la version soit en français, lingala, Bietuluba, Swahili, lingala, sur comme nous à l'aise et le Bible. And he himself gave some to be apostles. He himself, Jesus. Yesu and Jesus himself gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. For the equipping of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Wow. C'est-à-dire, apôtre as un ministre yanzam. Prophète as un ministre yanzam. Évangéliste as un ministre yanzam. Pasteur as un ministre yanzam. Docteur as un ministre yanzam. Mutazali kolo ya muninga azate. Maintenant, elo que ça la différence est en des grâces ya mutu na mutu. Au cause de la pasteur, mais grâce ne sali que non ministère na yo est un impact sur la batu mosusu. Donc ça même un exemple dans la Bible. Paul azalaki apôtre. Jean azalaki apôtre. Pierre azalaki apôtre. Naba le reste naba 11 12 apôtres. Mais ce qu'on tali dans la Bible, malgré Paul kutazaki na Yesu masiate parmi les 12 disciples. Donc musala Paul asalaki ezalaki plus que bango. Son tali presque moitié il y a au même plus moitié du Nouveau Testament plus et comment pas apôtre. Oui. Mazaki apôtre. Pourquoi grâce na mapesaki. Mais bon, c'est pas apôtre. Les mêmes choses. Alors, évangéliste, ça veut dire que non, nous avons un ministère à commencement. Nazoyemba bumbara moko na comme ministre, na comme avancé pour na yemba na comme évangéliste. Ou bien na bandi na évangéliste après na comme pasteur té. Babi Yesu abengaki ba mususu lokola ba apôtre. Oui. Ba mususu lokola ba prophète. Ba mususu lokola ba évangéliste. Ba mususu lokola ba pasteur et lokola ba docteur. Et ça la que non lelo naza évangéliste après so na umeli mingi lobi na comme apôtre té. Na kanisa bandeko bozui éclaircissement bandeko bo kanisa ki évangéliste eza
musala ya mukie to titre ya mukie par rapport ya ki pasteur bozu éclaircissement pour toza lelo na évangéliste à côté ya biso évangéliste papier Oui. tozo lobela sur comment connaître l'appel de Dieu ndenge nini mutu akoye koyeba appel ya Nzambe okoye ko expliquer biso appel ya Nzambe za nini Appel ya Nzambe ndio bika appel c'est-à-dire moto oyo Nzambe abengi Nzambe abengi yo po osalela ye ou bien po na mosala na ye mais quelque chose ali tuninga ndeno koyeba Nzambe abengi yo. Oui. Je pense que na Jérémie chapitre 1 eza verset boteze de biso makasi Jérémie chapitre 1 na lobaki bo ilimbisanga na tanga mi na anglais. Oui bandeko na boza ba Bible na bino na minoko na bino nazoba na lingala mina watanga na mesa watanga Bible anglais yango des raisons mais yo ko Bible na yo fongoli Jérémie chapitre 1 à partir verset 4. Oui. Jérémie 1 à partir verset 4 Bible le Bible. Then the word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb I knew you. Before you were born I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Alléluia. Amen. Donc moni nzamba zo bana na Jérémie. Oui. Abi avant ozala formé na libumu. Avant ko tele mama na yo. Sina benga yo. Avant obota masina consacra yo na tsepara yo ozala prophète pour na ba nation. De nzambe mutapona kaba. Nzamba bengi yo, nzamba poni. Siko nzamba bengi yo bibelibi, nzamba yemoka bengi ya poni azoba na Jérémie. Yenongo zakana ngo bota mono yebaka temenga na benga zo musalina. C'est nzamba lobi na Jérémie. Ezalaki voisin te mutabenga na Jérémie nzambe yimoko. Et Jérémie bika OK do nzambe ne mutabenga. C'est nzambe muto abenga Jérémie. C'est appel ezali ozana appel nzambe yimoko ko bano kozana appel. Alors comment mutako yeba ke azana ngo ki nzambe ne mutazo bengi parce qu'on dit que ça n'a pas loba. Est-ce que Satan le na bengi ozomona est-ce que Satan le quelqu'un peut dire quelqu'un mutako loba ke nzamba benga ngana za la pasteur mais aki peut-être erreur ou nzamba benga ki na yeta yoka ki mabe ina ki mabe bon wana kumile ko mususu po nzamba ko sakate nzamba sala kerere siko mutaye ba ondeni ke neti ngana fandi bo noye ba nini ke nzamba benga par des prières par quoi non non par nzamba so linga atteindre yo OK tout temps à part Jérémie tout temps Acte chapitre 13 exemple na ni mo intéresse Acte chapitre 13 Jana mi ga tanga na français quand même au moins la so compliqué bino Acte chapitre 13 Acte 13 Acte 13 ouais et zamana mtolo ba na Bible ke makanisi na biso OK balobi Acte chapitre 13 à partir du premier verset. Oui. Bible lobi il y avait dans l'église d'Antioche des prophètes et des docteurs. Barnabas, Siméon, appelé Niger, Lysius de Cyrène, Manahen, qui avait été élevé avec Hérode le tétrarque, et Saul, pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère et qu'ils gênaient, le Saint-Esprit dit, mettez-moi à part Barnabas et Saul pour l'œuvre à laquelle je les ai appelés. Pendant que bazo gêné, bazo bondela, bazo gêné ba prophète, na ba docteur, Saint-Esprit a lobeli motomoko. Moko abina prophète que non séparer ngai. Paul, Saul za Paul, ou comme apôtre Paul. Saul na Barnabas. Pona mosala onga na bengo na bongela bango pour basala. C'est-à-dire ba pele ba mandini, c'est pas de prière. Oui. Tant ozo bondela, ozo gêné. Nzamba kolobela yo ezala kaka yo moko te batu bakoza ba confirmation batu bakoya ko confirmer oyo moi je me rappelle tant nzamba benga ngai dans sa expérience personnelle oui nazala kanga moko ngana yibya na yamba Yesu banda na Afrique nazala kizele na bondela kana lingaka nzambe un jour awa na poto nazo bondela na butu non na luka munda moko etake mpuya makasi kuna na komikola paralyse na mabele non ka nzamba le bilingai yo na séparer na benga yo za lumière na ngai na mokili oyo na bengi yo ozala mosali na yoka yango na bomba ya na yebisika ka mwasi na nganga nzamba benga na pela
Et bien, il y a sens appel en bien, na vanda na. Et ça peut monter, à part moi, c'est dans l'Ipsaka. Et bien, ça peut monter. Mais plus que nous avons évolué dans ma nzambe, plus que nous avons collé tout le monde. Batu, bakomi koza ba confirmation. Ayoza lelo ko na nzambe. Nzambe baki na bengi yo, mais baki peut-être na ministère ni, ne baki. Et bien, nzambe baki na bengi yo. Na vanda na ngape, na bonde la kana ngape. Ayoza lelo ko nzambe. Yo nzambe benga yo. Ezo kola. Ti un jour, na salopa na ngana ndako, na ota télévision. Di kuno kan nzambe le bilingai. Ngana bengi yo oza évangéliste na ngai côté ya sona mala. Na yoka yango na ba pepa mutu te. Na tika yango pomoni soko za situ na sama kula mutu. Soko ba soko za solo. Na bana nzambe soko za solo. Convaincre bato ya solo yo benga nga ça c'est un et deuxièmement convaincre bango ministère nini yo benga nga. OK. Et parce que c'est Dieu. Na baza confiance na bana mutu te keno moninga na za benga na za évangéliste benga na benga te. Na osala ka nzambe na. Mais comme qui ba pasteur ba telibanda bazoya bazo confirmer. Bato na kati yoza lelo kwa nzambe. Au moins tango ozo diriger prière, tango ozo teya, tango ozo bonde la nzambe. Ba fui ba komona. Que non, ba frère bazé belé mais yoza moi différent. Yoza betu komona. Et bon ba makata appelle nzambe. Oui. Nzambe soka poni wa séparer bato ba oyi ba kia solo nzambe. De bon ba makati. Ata yosko yoka ki bien ti. Bato musu ba yoka bien. Yango kozala kati yo po lota ki ndoto mona budu on a appel. J'attends, je me maîtrise que la pété, zéro c'est la confirmation. Si on dit confirmation, devant dernier. Yo comment on est combattu non, oko bomba ni oko bomba ngote, ba ko rappeler ko ignorer en ngote, faut pas reconnaître. C'est ça. C'est ça. Est-ce que vous pensez que batu nyoso na mukili, comme on parle de Dieu, tous ba chrétiens. Est-ce que vous pensez que tout chrétien est appelé de Dieu? Donc ba chrétien nyoso bana nzambe nyoso ba bengama na nzambe. Oui, to bengama na sens que mona ba appelle zebele. Bible lobi sote que na Romains chapitre 8. Babi kaka Yohana a appelé biso, a sanctifié biso, a glorifié biso. C'est-à-dire chrétien nyoso aza appelé. Appelle za que notre bengama ta ke bana nzambe. Oui, mais ngolo ba te que c'est-à-dire ba appelle na ba catégorie biso bi appelle, to bi appelle ya ministre nzambe comme le comme sous. Oui, donc, na éclaircir, est-ce que tout chrétien a un unique appel, comme je peux dire, et il y a d'autres qui disent qu'il y a un ministère ya chant. Est-ce que mutunyo so mwana nzambe nzamba benga kina quelque chose na kati? Non, mais la Bible, je pense que tout temps il y a tout répété, tout zonga la Éphésiens chapitre qui se monte bien, ça s'appelle non. Éphésiens chapitre 4, tout zonga là. Éphésiens 4. À partir du verset 11. Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs. Nous avons 5 ministères. Apôtres, prophètes, évangélistes, pasteurs, docteurs. Ministère, il y a chantre exaté. Chantre mutayembaka azana don, ana talent. Donc ana talent. Toi on a 5 dons ministériels et toi on a 9 dons spirituels. Moyembi aza ministre te. Azo sale la nzambe, hein? Azo servir nzambe, mais aza ministère te. Bien sûr tout le monde a que non mutazoyemba un tel boy God minister. Peut-être que rapona peut-être Valérie Kaup, mais en réalité, tu as 5 dons ministériels. Tu as un apôtre, tu as un prophète, tu as un évangéliste, tu as un pasteur, un docteur. Tu as la Bible, tu as la fondée, tu as la Bible. Tu as un chant, ou bien second intercesseur. Non, 5 dons ministériels. Koyemba est un don. On a personne d'église. Mais c'est un ministère. Amen. Amen. Very good. Na koyemba est un ministère. Waouh, batebele ba sala un peu confusion. Tu as un ministère à koyemba te. Na parle pas plus 5 dons ministériels exact. Dans la Bible. Oui. Batebele ba sala confusion ana ke nganzamba benga na ministère musique change. Nazana don ya koyemba. Aujourd'hui, bozu. Bien nazana talent ya koyemba. Bozu éclaircissement. Éclaircissement donc koyemba za ministère te. Ezali don tout court. Alors, évangéliste Papi, comment tu koye ba ke muto nzamba bengai? Est-ce qu'il y a des signes? Est-ce que zana ba signes o nzamba tiaka na kati ya muto pour
bato mosusu badetecte ke oyo aza na ministère ya évangéliste oyo aza na ministère ya pastorat. Est-ce que basigne ezalaka? Basigne ezali nzambe soki abengi mutu soki abengi yo réellement abengi yo na atie grâce na ye milombe komonana pana bato. Comment c'est-à-dire un pasteur aza na amour wana ya kobatela bampate ozomona. Maintenant otuninga kisoma ni bandili awa naza évangéliste maintenant ça rôle ya pasteur. C'est-à-dire mon ministre de Dieu son nzambe. Oui. Oza toujours na niwa c'est-à-dire ministère nzambe bengi so ministère pona bato na ye pona église na ye pona corps de Christ babike non pona équiper corps de Christ. C'est-à-dire priorité numéro 1 bien affection na biso zali corps de Christ. Anani wana yako batela bampate yako teya bampate parce que no batu bazwa sali mais parmi ba ministère un évangéliste azali mutu oyo azako kende ko panda sango malamu ko teya batu babongola mitema. Amen. Amen. Yanto lobaki mena kati wana grâce pe eza différent. Because l'évangile mona grâce musunda ma pesio osa ba rôle mususu peut-être so ko tali ba apôtre tant de na première église ba apôtre. Je pense que ba évangéliste. Bazo kende ko teya sango malamu bongola mitema mais après baza ko bâtir pe. Oui. Ozomona. Donc so ko nzamba bengi yo conviction yo zango mais après ba fruit komona. So ko za pasteur nzamba piso ki pasteur wana akopisa ba capacité wana ya amour na vers ba membre. Comment on apaiser batu, cause en affection batu kolanda ka batu, c'est-à-dire aux hommes apporter connaissance à parole, comment on bâtir un prophète. Ministère des Agos, oh surtout nous avons monter ministère prophétique. Pour un prophète, c'est quelqu'un qui parle de la part de Dieu. Ayo kwa kama azozo ma pensée dans Nzambe, azako bi mission pas na batu. C'est facile. Pour ça réellement prophétité prophétiser la dit. C'est vrai que ministère prophétique natango nakala ba Jérémie ba Eli natango na biso c'est un peu différent. Natango na bango wana ezaki bato sélectionné ba na esprit na Saint-Esprit mais le oyo chrétien nyonso na Saint-Esprit. C'est-à-dire muto nyonso na capacité. Bible lobi na Jean chapitre 10 verset 7. Yesu lobi ba oyo ba mpate nanga ba oyo nga ba yoka mongongo na. C'est-à-dire mondimi nyonso chrétien nyonso né de nouveau na Saint-Esprit wana capacité ya yoka nzambe. Mais prophète azani ni il y a un ministère, c'est-à-dire qu'elle a plus profond que ça. Elle a profondeur que vous pensez dans Nzambe, quand vous avez révélation dans Nzambe. Bon, ministère prophétique qui paye. Vous avez vu le ministère prophétique qui paye. Et ça a été que non, yo comme no boy, koko na za boy, non yango na kate. Qu'on révèle ba Nzamba zo kansani ni pour Nathan. Nzamba zo Nathan dona Nzamba zo bani. Qu'est-ce qui se passe? Le tout le monde va trouver dans mokili oyo. Ba guerre partout. Qu'est-ce qui se passe? Et ça là Nzamba zo bani. Et ça rôle la prophète ya ko révéler ba. Nzamba lobi boye. Église fait une attitude boye. C'est ça rôle prophétique. Amen. De ce que nous avons grâce na ye et okoyeba et na misala pe oto sala et koyeba na kino oyo zanango grâce zanango eza bo. Voilà, okoyeba. Partout eza grave. Hein? Okoyeba ke oza na misala ndenge oti koloba. Mais alors pasteur nini salaka ke mondima ye koyebisa yo que pasteur nganzamba bengi nga oyebisi fanda nzelanga pe nzamba lobela ngai. Donc c'est plus bino bopesaka bandimi na bino avale okesela nzambe ou tant mondima ye koyebisa que pasteur nzamba bengi ngai pourquoi botikaka bango te bakesela nzambe pourquoi bofandisaka bango nanu bazela pe bino pe bozo ba confirmation. Non, je pense que les bandana lobaki ngai pa na uta tant on nzamba bengi ngai na banda kinie nazela omoni formation c'est très important. Au cause de l'appel. Oui. Au cause de l'appel. Ndamba bengi yo. Mais tant sur le temps ezana noté. Il faut coller. Oui. Na formation. Faut que na sema koloko. Peut-être pe yo yoki appel on yoki. Mais passer na dit et pas na nzambe te. Alors faut azela. Pour se précipiter te. Ozomona. Pour achoma boko te ka pona be moso be ba sentiment. C'est-à-dire on me que ça bizela. Bon, et je dépend intention à pasteur. Mais pasteur ça on monte ma solo tant monsieur yebite que zelana yo qui appelle tsenga pena bonde la nzambe. Ata ko pour ça responsabilité. Oui. O tshemu tuma boko o déclarer kaza intela za boy. Surtout que mona nzamba benga na yete. Ozomona. Donc
c'est vrai que ça na passer la costa la bien monsieur ndingwana mais so nzambe yo ko lobaka no nganda mabenga na boy mais passer la éviter so ça passer c'est là parce que personne attend c'est kana bon de l'anza même si tu es en église abi nazo kamba église na mlike mwana azana eloko na nzambe nzambe na mwana azana pele na nzambe mais eza rôle na nga nteke père spirituel nazela mwana akola akoma na position kaka passe on appelle ngolo bateke no ko mi pré il faut comme na âge de maturité bible lobi de même banda ke yo sabota maki tant na ba jour bato ba mange ba na ba dobi ko roi bota mi roi Israël bota mais ti tant ko saki 30 ans de ça va di ministère parce que tant on a 30 ans de âge de maturité David a comme roi en Israël na 30 ans oui abota avec mon nzamba qui sauver azana abota na Saint Esprit mais bible tant ko si 30 ans de ya di ministère oui même chose dans Jean-Baptiste tant que ça dit 30 ans de ministère dans ma personne ça dit margot botame na appel ngo ça appelle mais faut qu'on la faut de matériel ce qui doit ça la dégâts il faut qu'on la faut vendre na se batte ya yo j'attends et babunda kate ce que nzamba benga yo solo nzambe yemo kwa kubundela yo OK so tant nzambe ko no mena tant ko faut kende et ko kende on te empêche ça na tête ce que ko bunda et comme suspect OK pour d'abord en réalité son nzamba bengi yo bon but mais nzamba benga sengo ezakelo ko moko but na en réalité yo nteke mtu bengi mutazabana na sengo na ngote oui ozomon nana yana poto na ekipo na la passerté OK na linga kana nzambe chrétien mais na yaki pona tanga na comme ingénieur bien docteur na za musala na bien na kana église na futa kadimi na ngana futa offrande c'est fini na ngina besoin ba pelo na ebe quand on appelle donc on va benga ngal bien na bengi yo tika nyoso c'était pas facile déjà que là choix raté mais na moneke na choité il faut na toza sokité appel so za na ngonza ba bengi ya bisala biso ka appel yango moko est compliqué OK donc ils ont mis tu m'as passer la biki no zelana yo continue ko bon nzambe oya benga yo yemoko soki no bazo sala yo banko bazo passer azo temela yango nzambe yemoko benga yo akotelema po a défendre yo po fongola nzela mosu ezaka bitumba de. Alors question suivante eza kaka na makambo uti koloba lelo tozomona bato bazo soto proclamer bato bango bazo komi benga bato bango baza komi komisa parti ya zela ba okokate donc une fois je sais pas ayokaki ou ayokaki te du coup abimi akia komi musena nzambe constant ni noko pesa surtout pe na ba jeune bazo ya sima zela eza très important ou ce n'est pas important dès que nzamba alobi na OK na bengio par exemple na ministère pastoral il faut kende l'autre on réplique même ça lobaki et ça na taille procédure formation faut quoi Yesu masia bible lobi na Luc chapitre 2 je pense Luc chapitre 2 verset 52 bible lobi et Jésus croissait en sagesse en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Luc chapitre 2 Yesu masia nzambe Yesu masia tinemba ya ko sauver mokili bible lobi Jésus grandissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Ozokola liboso na batu, ozokola liboso na nzambe. Batu bazo témoigner spirituellement ozokola. Mais liboso na batu bazo na no témoigner comme message, mwana comme mati, mwana ozokola. Titango age koki. Nda Bible lobi Jean-Baptiste azaki na désert. Ouais. Azolia makasa olia mabanki biloko na ti ntango ekoki nzambe soka bimisi akoli même chose on appelle mais on a procédure ya formation liboso na mutu nzambe atie liboso na yo et puis na boso na nzambe yemoko nzambe ko former spirituellement et puis on a samba omoni to bi appel les saints oui appel les mystère appel les saints c'est-à-dire tango nzambe bengi yo pa na yo nyonso ya vie eso concerne nzambe oui pays yoko vivre eso concerne nzambe oui moi si yoko bala pe mobala ko bala eso concerne nzambe ça c'est-à-dire vie na yo eza yo te eza ya nzambe oui oui alors oya kozala papa yoko kamba yo nzambe ya bien eso concerne nzambe contre temps ezalaka te na mama nzambe alors tellement nzambe programme nyonso wana na tango ekoki nzambe akosala
soki yabe tumata te nga fana ko agana kenega soki me ko wele dango soki yo le kinza mena makasi parce que nzamba le bana batu yo ko bunda tikanga na bundela yo fana ki oui soko au devant ko ko me keneli boso nzambe et comme ça c'est normal nzambe je bana mutino kende ko mi bundela non nzamba ko bana yo vanda kimya ko lebele côté vanda kimya ko bunda tenga na bundela c'est ça principe nzambe eza ko bundela te c'est ça eza ko bundela te na khanisa bande ko na banda ko bozozwa ba réponse. Quand tu as l'appel de Dieu, je pense que procédure ya kozela est très important pour que que ça la ba dégâter un jour na vie ou au baby ça appelle to appelle baby ça yo parce que ce kozélité aux formation tendenge pasteur à lobby ils a vraiment passé mutunyo so même vie yango moko eza déjà conseil pour na biso moi na botamaka asotaka mbala moko te donc abotami azeli kokola malembe ti na suka donc zela eza très important na ba jeune bozoya bandeko pe boyoki déjà ke nzamba bengi bino bozela pasteur yebisa biso est-ce que na moment ya kozela qu'est-ce que mutu ana fasala pendant kazozela azui déjà appel et puis ayebisi père spirituel na ye et puis père spirituel na yebisi zela il fasala non, continue à bondela nzambe. Ah, continue à sala nzambe fidèlement. C'est-à-dire, makamna nzambe, koza musala nzambe esenga humilité. Oui. Tant que on passe dans le bino zela. Nzambe zo professionnel tala pe tina point nini oza humble. Ça c'est vraiment très important. Nzambe zo zela tala tina point nini oza humble na sepel na. L'humilité précède la gloire. Amen. Amen. Bible lobi Josué a remplacé Moïse. Tant Moïse a na ngomba akena sola nzambe pendant 40 jours ye Moïse a matina sommet ya ngomba ya vandi na se mbule zo kute wana tant mo ya vandi na tant Moïse a sisa kiti na se bakelo ça dit ti Moïse a kufi nzamba bi mena maître na yo seigneur na yo Moïse a kei mena yo telema ozo relève ezaka bitumba te il faut la humble ozo servir nzambe oko servir nzambe te siko servir na sama kola mutu te ukolo bate ko za humble liboso na nzambe so za humble te liboso mutu alena liboso na c'est tant papa na biki no zela ça problème na yote c'est pour ça que tu m'as yum benga nzambe na bengi nzambe bengi yebe na benga papa noir sika nzambe sa musala na ye yo continue ko sala nzambe siko yembaka continue ko yemba soko tia ka bosa musani osala protocole continue ko sala protocole continue ko bondela nzambe nzambe ko prendre soin. Amen. Ko changer attitude. Sala nzambe na ngo sala nzambe. Lo banzambe ibe bisina zela na ko sala te. Mais eza bitumba te. Nzambe yemoko ako orchestrer, ako sala temps, ako toucher pasteur qui était koki. Eza yote eza bitumba te. Obunda na bango te. Nzambe so réellement nzambe benga yo. Nzambe ko créer ti ba ko eza bitumba te. Yo continue ko sala nzambe fidèlement, continue ko sala humble, continue ko sala humble, continue ko sala nzambe fidèlement, ko changer attitude, continue na babondeli, continue ko luka nzambe, nzambe na tane zo koki. Tant ekoka et okobimaka. Tant ekoka okobimaka à tête ce que 10 ans, 20 ans. Pas de problème. Zala kaka patient. Donc zala patiente tant ekoka. Alors pasteur, comment quel mutako ko surmonter ba problème ba difficulté oya ko kutana nango na temps oyo ya comment nde tozolobela toujours likamba kozela na temps wana ya kozela parce que je suis sûr que ba combat pezalaka ba problème pezalaka tango zozela moment na yo ekoka comment mutako ko surmonter yango no sibonde kaka nako yanto lobaki kozalaka kundi ko ngumela na sama kolona nzambe nzambe kama takobata bien sûr ko ya ngani ba temps nzambe benga temps tozo continuer. Et comme on a tant financièrement, on vit très difficile dans moi. Ok. Et bon, mon moko nazo sala na compagnie, aye pas zwangai, to comme nanzela. Aye bete que tu peux consommer taxe voiture. Ba botela taxe camion na M50, na Finglas. Moi c'est na tambala M50 makolo azo ngapesa sta. Azo lela. Mais pour la nini boye, place ya boye. Tant que na sauté no moi qui comment passe. Ça dit nzamba o former bien. Mais na nyon sona to demeurer qui na prier, to demeurer humble, to demeurer conseil nzambe. Ba moment ko ya. Bitumbe ko ya. Oui. Nento le biso nzamba bengi yo, bitumba na yo, esa bitumba na nzamba. Nzamba le bin Abraham. Oya ko pambola yo. No pambola yo. Ako telema yo atelemeli ngana ko bundisa. C'est-à-dire vie na yeza na mbo nzamba. Oui.
nzambe to ko batela yo, nzambe to ko pambola yo, nzambe ko bossa. Bible le David le bi, j'étais jeune et j'ai vieilli, je n'ai jamais vu un juste abandonné. Nzamba tika ba oya yede. Ako tikote ba moment na yo Bible le bi ba tribulation, ba moment difficile et so bâtir caractère na biso. Tant mesana biso na biso tant mamoyaka o tira titi no sana. Ba tribulation, un moment difficile et so bâtir un vrai chrétien, ba moment difficile et so bâtir caractère na. Et beaucoup de so bâtir. C'est comme ça équilibré. C'est Paul a le bi naza na koma indépendant ya circonstances. Oui. Nazala na yango te naza ndenge moko. Na koma teke na lelo na continuation na combiner na église na oseka. Paul a le bi naza indépendant. Oui. Naza contrôler na circonstances te. Ni malade, ni nini ego changer yote. Pourquoi ça peut go nzamba bengi o sala nzamba fidèlement mais mwana ndako mwana malade makasa obonda be mwana bikaka. Aucun hôpital va compliquer na complication. Mais ego changer yote, eza formation. Eza formation. Les gens qui ont demandé à Sema Kol Nzambe, qu'on continue à être fidèle à Nzambe. C'est ça tu dis. On continue à bon de Nzambe. Continue à bon de Nzambe, peu importe où koya, pendant aux ozela, dans na yokoka. Alors pasteur Yebisa Biso, est-ce que l'appel de Dieu est kolaka? L'appel de Dieu est-ce que kolaka? Ce qui est kolaka. Oui. Est-ce que ça grandit? Appel les appels. Passer dans comme rater passer comme lettre mot passer combo passer comme munene be mukete grâce ndé kolaka. Grâce kolaka. Puis on soit fidèle, puis ne pas augmenter. Osomon. Mais appel ça rappel. Parce que fidélité na yo. Comment zo sala nzambe. Comment zo to sa nzambe. Et ça c'est que grâce ndé muto comment ce que. Pour différence ça appel té. Différence c'est la grâce. Grâce ndé kolaka. Yeah, grâce est kolaka, mais appel est kolaka te. Appel est kolaka te, mais tout. Mutunde faut pour te baguer mutunde faut kola. Matouande ma. Pour moni appel est pas mutu, yo saka mutu. So de big no, bon c'est possible que ça na moi 50 ans, dans big na benga moi na aza prophète. Mais moi tu mettre comme prophète na tiaba, no fa kola, ça non bébé. Au tiaba tu. Ça dit yo mutu faut kola, mais appel est kolaka te. Grâce ndem te baksama. Ça va baksa grâce. Mais appel te. Aujourd'hui tozomona mutazaki pasteur. Pourquoi na tuni soka appel ekolaka? Parce que bino moko basala nzambe bolakisi biso ke appel ekolaka na sens nini? Na sens que mutaza pasteur, ye moko akomi archibishop, ye moko akomi archipape, ye moko akomi nyonso, akomi tous les 5 ministères et puis abakisi ba kombo ye moko. Donc quand tu nous dis que l'appel ekolaka te, et je sais pas parce que tout le monde a lelo que pasteur yemoko apôtre yemoko archbishop yemoko nyonso yemoko. Bon je pense que ça ka bon na pas na critiquer ba sala nzambe. Mais selon la Bible autre temps dans Ephésiens chapitre 4 Yesu da bengi ba mususu lokola ba apôtre. Ephésiens 4 à partir 11. Ba mususu lokola ba apôtre. Ba mususu lokola ba prophète. Abengi ba onteke no abengi mususu ba prophète après ba kola ka tena na évangéliste après neso na komi nazo kamba église maman na longi pense na komi titre comme chez no pasteur et papi non nazo évangéliste ba évangéliste c'est par appel mais nazo la fonction à pasteur ezakate yana no bakine pour le comme la ministère évangélique comme le ministère il y a début il y a commencement aux évangélistes après au Matthieu comme pasteur non bibliquement est correct na 5 dons ministériels to tangi awa archbishop bazate bishop bazate tout ça na 5 dons oyo satika oui ozomona batitre na archbishop banini eza ba titre oyo ya église catholique o batitre ba système na ba organisation ya musala na mama sala c'est l'église catholique elle bato comme la non mais na église na bible tout na 5 dons apôtre prophète évangéliste pasteur na docteur seulement archbishop soko évêque soba nani eza ba titre ya catholique somo ta préférence na yango peut-être ko tuna mutu ngonda mi komisa ngona elego na chinda po na yibite ko na zolanda o bible bana o bible la kisanga de na bible ministère de kola te kene na saboye après quelques temps nazaki passer bien mutaki passer quelques temps mais là ça comme apôtre pourquoi pas comme ko voyager mingi bi pas comme la branche ebelé non ezaka bongo bibliquement ezaka bongo je sais pas bazo sala yango peut-être ko tuna bango pourquoi et donc c'est pas la raison et donc ce micro ya penza ma révéler ngai yo ambiki nazo critiquer mais na moi moké on ebi na bible
bibliquement boy ils ont une explication ti. Voilà. Bibliquement ils ont une explication ti toujours que les malais na suka ya chrétien na biso ya lelo. Alors pasteur, avant tout ce que la yo 5 ou 10 minutes pour exhorter bananzambe sur l'appel de Dieu, nalingi natuna yo question oyo. Conseil nini okopesa na ba jeune, surtout ba jeune oyo bazana na kati ya église ba ono ba bimité. Ba ope bazui déjà ba appel ba fandi bazozela parce que quand quelqu'un prêche bien, ils appellent na bateau ba yaka ko yebiso tei bien, o tei bien, o ba yaka ko encourager peut-être mabe ou malamu mais ba yaka ko encourager et ça la ka ke mutu akoma na elo moboye akoma na esprit moko boye ya ye moko et puis avant ye ba akeya ke na bandimi nyonso tu conseil nini okopesa na ba jeune o baza na ba appel baza no na kati ya église baza no ya kofanda conseil nini okopesa bango d'abord ko reposer ngoloba kaka soki ozo parce que kaka ozo te bien église elingo loba te ko za na appel okote ya bien peut-être na se ya papa pa yovandi esprit na yende za likolo na yesu sala likolo na yo ozote ya bien bi ozo bondela ozo tanga bi mingi okote ya pe bien bilingo loba te ke oza na appel alors yami baleza siko oza na appel yana ba ke siko oza na appel nzamba ba jamais na mutu comme rebelle bana bitumba nzamba bana yo vanda kimia ngana ko bondela yo vanda kimia c'est-à-dire okosala nyonso par rapport ya ba instruction ya Saint-Esprit. Saint-Esprit ta construire yo sala boy zonga boy zonga ça mais comme na tamu susu même tant la prière na lingo sala jeune ya une semaine lingo c'est-à-dire okosala dirigé par le Saint-Esprit donc le bagage on tamba bengi yo na bitumba te yo vanda kimia so passer bi vanda libéré nga te passer na nzambe kasi nga nzambe na osala ga papa utinenga abakina opesinga utindage pana yazo binga na sala donc c'est nga na zo tosa et na za embe comme yo na yenga vanda nga so la mikata na église so na kombola na continue kombola ti mo kolimo passer na non c'est vrai ça peut time ngo okuta na mosali na ye nde mais comme ya ko vanda ya ko zela tana nzambe kaka passe bazo ba non ozoti ya bien et comment ça m'appliquer ya na bique non côté ya bien et ça appelle appelle c'est le comme sous ouais et ça va faire mingi non ça me dire clic sur waouh mais parce que pour me dire clic bien comme tu as ministère oui ensemble bien poser vrai intéressé non ça bien poser la don ya prophétie comme non comme prophète et ça va don ya église ensemble donc ce que d'autres bien ba to kumisa yo soza na ba kumisa yo et comme ça ngo appelle so vous appelle appel nzambe yakama bitumba te sika nzambe abengi bible bi ye oya bandi mosala akomisa nti na suka donc akomisa nti na suka ke non ndenge ya bengeli yo ekokomisa okoma ba confirmer yango après so nzambe baki obima ko bana ministère okomanda yango donc voilà j'aimerais juste ajouter car na Paul et tout azolo bazam sala nzambe boyoka et Paul alobaki nini esprit mabe ibana kati ya mwasi o donc batu pe bakoko esprit mabe ya vie na yo mutu penza zo biso ka yo te ya bien soko te na sentiment aza ya nzambe te bo sala vraiment attention na ba acclamation ya batu tango zo te ya tango zo ko oza na moment ya formation ozo te ya na église parce que au fanda te pasteur afandi sio kaka te pasteur avandi sio azo former yo na moment wana ndeko mwasi to mobali jeune papa jeune maman fanda zala mapeka na humilité précède la gloire bible lobi Dieu résiste aux orgueilleux il fait grâce aux humbles tango fandi oza na kimia na yo ata batu baye koloba no makambo ovandi nzambe akotombolo na lolenge na emoko botika te batu batombola bino pasteur tokomi vraiment na suka ya émission na biso ya lelo mais na kolinga tokabwa na boete na kolinga o exhorter bana na nzambe ata mo 5 à 10 minutes o exhorter bango par rapport ya sujet ya lelo ndenge nini moto akoye koyeba appel ya nzambe. Amen. Amen. Merci ma sœur, merci pour l'occasion pesinga, merci pour la ngolo pesinga ole kana la chaîne na bino. Merci. Conseil aux élèves ngini boye ke non. Adon ya nzambe, grâce à nzambe, ezala na bitumba te. Amen. Soko za appel à nzambe, continue kozala humble. Amen. Et puis, quand rapport aux te bien, comme il s'appelle ministre de nzambe te. Oui. Nzambe le bina Jérémie. Avant kota le maman na yo, na benga yo.
avant obotama na sanctifia yo ozala yanga otangi Paul bien Saul na Barnabas bazobonja na ba prophète mulimo na nzambe lobi na prophète bo séparer pour na ngai Paul na Barnabas pana mosalanga na bengeli ba c'est Dieu qui appelle komi benga yo moko te okeko banda église eza responsabilité na yoka témoignage moko passer Beni hi na pesa akenaka na Nigeria kotia ba passer na nzambe abi tango abandaka ministère na église na ye église ekoli tellement c'est un évangéliste mais abandaki en tant que pasteur aba continuer ministère évangélique na ye azo te église ekoli mais que c'est na be pasteur nyonso azo komisa mwasi na ye pasteur azo kola ba mama na église o koma ozo tika système assemblée Suzanne o tika Suzanne boye akoma pe yini ba mso azo boko mukomoka bina tonke na OK lelo nazo tia Suzanne maboko abitanga ko yini ka son église ba mama ba sepeli ba papa ni bazaka ba papa boudé papa mindele ba boudaka pe papa boudé vanini azui atie moi c'est maboko comme si pasteur nzambe te mtabaki na tia moi c'est pasteur maboko yemo ka desa comme si moi c'est pasteur tanga tia moi c'est pasteur bi ko pele kina ngombo musi bala na butu ayo ka moi c'est azoko ba azo chok ko mutu baba azoko bengo kufa azo bunda bubu ani que se passe bien éviter akako bondela nzambe nzambe albité yo comme si moi c'est pasteur ngai na benga yo na bundela kayo amen parce que ngam na benga yo yo siko comme si moi c'est pasteur siko ba demo o bataka ba pasteur baza ko attaquer mete manga na benga yete na yebi yete en tant que pasteur moi na bundela ezate so yo mtu benga bundela ye donc parce que bini na yoka yango alengi habitanga sana jour suivant na église après dimanche la ndaka wana ye na église abi église na ye misi moi c'est le bosabi ngam na tagi moi sana maboko na se repentir banda lelo na longole maboko yango za so pasteur te azongi ser normal alongole azongi ser normal parce que responsabilité les habitumba ba mi komisa kamisa nzambe te maintenant ezana Matthieu chapitre 19 donc tant pour Nathan Bible lobi ezana batu o babotama ba unique ba mususu ba komisa bango ba unique ba mususu ba mi komisa ba unique c'est-à-dire quoi okozala na ministère moko betam c'est-à-dire tozana biso église comme nango Salvation Church ekozala ke ekoli tokomena ba branche partout mais là nazala capacité de partout dans même temps je na même histoire on a sauté dans Nombre chapitre 11 dans la Bible Moïse soit 70 anciens Israël yaka na bon tabernacle yaka mongo na ko lobali et pas na yo liboso na bango et puis na ko za esprit za kati na yo na ko tia kati na bango afin que ba aider au pas de responsabilité on a pesi ozomona eza c'est-à-dire quoi à cause de la responsabilité pasteur comment na mukumba za nango akopo na yo a établi lokola pasteur moko lokola l'église moko maintenant grâce à lokola pasteur wana na protection ministère wana eko batela yo mais eloko ni osama c'est tellement nzambe te mutabenga yo il faut umela na se pasteur soko bimi okene église mususu olongo na sa couverture wana okomi exposé le wana eko sala mais à part wana poyo banda église bosala seconde il faut nzambe abenga yo toko oso auto bien sûr le bato nyonso te babenga pasteur ba vrai pasteur non babenga pa na nzambe non bato nyonso peut ambenga ba nyonso ba vrai évangéliste non toyebi yango mais eza responsabilité parce que nzambe azwaka responsabilité na oye apora bakomaka te babotamaka ministère babotamaka nango obotami osala nzambe okolinde après ba église pe passer na yo a reconnaître que grâce à nzambe bakomisaka moto te c'est Dieu qui appelle donc tous la patient tous la peu prudent ya komi komisa te soko réellement nzambe benga yo zala patient ko iza bitumba te comme ça passer na lokola diversité ayebi passer na yo aleki nzambe na makasi te nzambe kaka mutabenga passer na yo nzambe kaka pe mutakosala ke so tango ekoki e obima osala mosala nzambe donc voilà ça qui conseil to continue ko so nzambe bengi yo loko so tokoloba continue ko bondela nzambe continue ko banga nzambe surtout ko banga nzambe via sanctification très important prière jeûne prière via sanctification nzambe okena yo iskalingi donc voilà
Voilà, ça c'était trop bien. Nabandeko bota la biso o boza na appel, je pense que conseil o ekoyede bino. Boyoka kaka pona koyoka te mais botia na misala. Papa, un mot pona émission ya lelo et puis un mot de la fin. Que Dieu vous bénisse. Amen. Nzamba sala ke bokende liboso. Amen. Nous avons vraiment touché comme on a jeune aboye. Pour s'intéresser à Maman Nzamba boye, il y a pas polémique té, papa tu te bani no iba maman ya appel Maman Nzamba. Maman Nzamba ba tele ko liboso, après ça beaucoup de sagesse. Après ça ba moyen. Atombola yo ke vona yo comme kaka na Irlande té, na Europe té mukilumba e yo kayo. Et oyo zo porter oyo et contribuer pour l'avancement de continent Nzamba. Nzamba pambola yo, Nzamba pambola famille na bino na bana ba nyonso ba projet nyonso Nzamba pambola yango. Et que Dieu vous bénisse. Comment la chaîne pardon naturalité? Dièse 1 TV. Dièse 1 TV. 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 Ah, Dièse 1 TV. Oh sorry. Dièse 1 TV. Tout solo. Dièse 1 TV tout solo là. Donc Dieu vous bénisse. Vraiment, si vous allez abonner, s'abonner à Facebook. Dièse 1 TV tout solo là. Vous s'abonner nango et qu'un des bosons dans ma pambola. Vraiment, ça a beaucoup touché. Comment ma question très intéressant. Ma préparation, vous savez ma question. Mais c'était très bien. Et dans ma pambola binomingi. Merci Bishop Peto Sepeli ko yamba une émission, je pense que c'est la première fois mais c'est la dernière fois donc à tout moment tokoza na posta na yo to bandoya pas de problème pour bananzambe bazala édifier et puis j'ai fait l'appel na bande konyoso bozanzinga nzinga oyo bozana isika okendete bozana bandako. J'ai souvent l'habitude ya koyoka bat balobara kenga mahama ya nzambe ba pasteur ba lembisanga na fana na ndako. Mama, Bible lobi boye. Esika mibale misatu basangani nzamba na kati na bango. Donc tant yo vandi na ndako, osambelaka yo moko. Et puis Bible lobi na koloka ba enseignement ya ba porte nde bat bakolaki. Donc tant yo vandi na ndako, ozo sale loko te parce que ba pasteur ya kala ya passé ba lembisaka yo. To makamu be basala ke lembisaka yo. Bien aimé okola te. Yango nazo bengisa yo, ozana esika okende te. Église ezali yaka to sanganaka to komisaka nzambe ensemble. Tu ne sais pas tant ozo longwana ndako ye nini nzamba ko salela yo, peut-être problème wana ozo la solution te parce que sambe la ka yo mona ndako na yo mais soko ye na église oye koyoka maloba nzambe msusu ba toucher te na nzela ka ya koyoka oko zwa solution peka na nzela ya koyoka nde bat bakolaka. Papa opesi ba donner église. OK. Ona batunya so poste pe la baya. Lenga c'est Evanse Papi Adelino, naza passer à Celebration Church. Toza awana Rosemount Business Park na Unit 16, C16 na Gateway na Rosemount Business Park, Blanchardstown, Diblé 11. Et puis ba coordonnées à Facebook, so bat ba landwana. So bat na biso na Facebook, toza na deux coordonnées na Salvation Church. YouTube na Facebook, toza na Salvation Ministry. La Salvation Church, chaque dimanche, tu as live de 12h à 14h. Salvation Ministry, tu as YouTube et Facebook, tu as live. Chaque mardi de 20h à 21h. Et chaque dimanche de 18h à 19h. De temps en temps, dimanche, tu as de 18h à 19h, tu as un moment de prière. Et chaque mardi de 20h à 21h, tu as un moment d'enseignement. Donc voilà. Voilà. Boyoki adresse, Boya. To sangana boya to komisaka nzambe elongo kofana na ndako pona ba déception ya vite ya ba pasteur eza solution te. Venez to komisa nzambe. Et je vais clôturer en disant ceci. Ba bota maka pasteur ba komate to solo.